Nazobondela Nzambe, Nkolo na bilaka, Nkolo na kokamwa, libanga makasi, libanga na ntalo. Yawe, napamboli kiti na bokonzi na yo na tongo ya lelo, Nkolo, nakita mpo ete yo mata, Nzambe na bomoi. Yesu, makomi na ye ezali koloba, oyo akokita, yo nde okotombola ye, mpe oyo akotombwana, yo nde okokitisa ye. Monoko eza ya ngai, kasi maloba ewuta epai na yo. Maloba na koloba Nzambe etelemisa kasi ekweisa te, ebetisa mabaku te kasi moko na moko azwa boyebi na tongo na lelo na kombo na Yesu. Amen. Tozotanga na mokanda ya Jeremie 23 verset 29. Jeremie 23 verset 29 Après bokozala attentive po eza na ba verset oyo ekolanda mateyi. Eh. Amen. Maloba na Nzambe ezali lokola moto. Maloba na Nzambe eza marteau. Maloba na Nzambe ebukaka mabanga. Maloba na Nzambe ebukaka mikakatano. Maloba na Nzambe ekweisaka mbasu. Maloba na Nzambe elongolaka maladie chronique. Maloba na Nzambe, bien-aime, ekweisaka te kasi etelemisaka mutu oyo aza pene na Nzambe. Amen. Na yango temi na biso lelo elobi ke liloba ezali marteau mpe moto. Liloba na Nzambe ezali marteau mpe moto. Esengeli bien aime to utiliser liloba na Nzambe. Baoyo bazali ko utiliser liloba na Nzambe na kati na mabota na bango bakokweyaka ata mokolo moko te. Nalobi te ke soki ozali kosambela, ozali koteya liloba na Nzambe ke maladie ekozala te, ke pasi ekozala te, ke liwa ekozala te. Non, mais na kati ya pasi, na kati ya liwa bien aime, yango wana esengeli biso tosimba marteau, yango wana esengeli biso tosimba Liloba ya Nzambe, Liloba ya Nzambe oyo ezali kobikisa, Liloba ya Nzambe oyo ezali kokangola, Liloba na Nzambe ezali kotelemisa bien-aime. Ee, baoyo bapusana liboso na Nzambe bakokweyaka ata mokolo moko te, mpo ete ntango nyonso bango bakokweya, Nzambe akosimba bango na loboko mpo na akoka kotelemisa bango. Bien-aime, na yango tika ke Jesus-Christ de Nazareth azala centre na kati na mabota na biso. Bien aime, ebele basala ba centre ya ba ndoki, basala ba hotel ya ba ndoki na kati ya ba ndaku na bango. Mais libota oyo ezali na hotel ya ba ndoki na kati ya libota na bango, bakotombolaka marteau ata mokolo moko te. Po ete marteau yango nde ezali kobuka nionso oyo ezali ya mabe. Amen. Marteau ezali epee ya mondimi bien aime. Mutu oyo a utilisaka marteau akendaka liboso. Mutu oyo a utilisaka marteau azalaka destine. Mutu oyo a utilisaka marteau atalaka sima te. Mutu oyo a utilisaka marteau abangaka eloko moko te. Soki atelemi atelemaka po ete liloba na Nzambe bien aime ezali munduki ya mondimi. Liloba na Nzambe ezali na nguya. Liloba na Nzambe ezali na puissance moko oyo ba ndoki bakoki comprendre te. Na yango, bien aime, tango nionso biso totombolaka kiti na bokonzi na Nzambe, tango nionso biso tobelelaka kombo ya Jesus Christ, esika ba demons bazalaka, bien aime, balengaka, bazalaka mal à l'aise. Alleluia! Marteau ebukaka na mabanga bien aime. Marteau ebukaka motema, marteau oyo ebukaki motema ya Farao. Farao abandaki kokanga motema bien aime. Nzambe abakisaki libanga na kati ya motema na ye. Me makomi ezali koloba marteau ya Yahweh ekendaki kofungola mer rouge bien aime. Ekendaki kofungola mer rouge. Marteau ya l'Eternel ekendaki kofungola mayi na biteni mibale. Marteau ya l'Eternel ekendaki kosala prince na kati ya, ya mayi oyo bana Israele balekelaki. Pasi nini ndeko na nga tozali na yango na kati ya mabota na biso? Utiliser munduki ya lola bien aime, po ete Bible ezali koloba na mokanda ya Efeso. verset 6 na verset 11 12 ke tobundaka na bato ya mokili oyo te, me tozali kobunda na milimu oyo biso tomonaka te, tozali kobunda na bato oyo biso toyebi te, tozali kobunda, bien-aime, na mopepe oyo moto akoki kosimba na maboko te, po ete mopepe, moto moko te asimbaka yango na maboko. Mopepe, bobele Jesus Christ ye moko nde moto ayebi source ya mopepe, ayebi esika elalaka, ayebi mopepe ezali nini. Na yango, avant mopepe ya, bien-aime, esengeli to utiliser épée ya sécurité. Épée wana, soki otombolaka yango mokolo na mokolo, bien-aime, ata libota na ata bambonge ya mai, ata bato eningani na kati ya mai, bien-aime, okozala na ntina ya kolamusa Yesu te. Okotelema mbala moko, obandi kozwa autorité. Amen. Me salela monduki ya lola butu mpe na moi. Zala prudent, bien-aimé, po ete soda, avant akende na ebundelo, halleluya, soda ntango akendaka bitumba, awelilaka te akotisa masasi. Me soda, ntango akendaka etumba, akendaka kaka mbala moko. Amen. Akendaka kaka mbala moko. Na yango, maloba na Nzambe, bien-aimé, eza kaka chapitre moko, me chapitre oyo, bien-aimé, eza mutuya. Mutu na mutu ase concentrer na maloba oyo elobami na kati ya chapitre oyo, na maloba oyo elobami na kati ya maloba oyo ya Nzambe. Maloba na Nzambe ezali moto, maloba na Nzambe ezali marteau, maloba na Nzambe, bien-aimé, soki opusani, okokweyaka ata mokolo moko te. Ata olingi kokweya, Nzambe akotelemisa yo. Ata olingi kokweya, Nzambe akosimba yo, bien-aimé. Halleluya! Aza Nzambe ya Israele, azali mobateli oyo alalaka te, animbaka te. Bien-aimé, liloba oyo totangi lelo ezali na esengo ya kotanga yango, mpo ete ezali kotelemisa biso, mpo ete ezali kovandisa biso te, ezali kokotisa biso na mosala. Bien-aimé, soki ocomprendre ke liloba na Nzambe eza marteau, okotelema mokolo moko na rond-point te. Peut-être na ntongo ya lelo otelemi na rond-point, ozali komona sortie te, ozali komona nzela yo okende te, mais l'Éternel aye koloba na yo na ntongo na lelo: telema, osimba marteau, simba épée ya sécurité, simba kotala bakufi te, po ete makomi elobi na mokanda ya Liki, bien-aimé, ke bakufi, halleluya, esengeli bakundama bango na bango, me yo na nga toza na bomoi. Ata okufeli nani, ata bazokunda nani, ata lobi, alleluya, ata na mbeto ya hôpital ozali na moto azali na coma, utilise épée spirituelle, utilise marteau, bien-aimé. Marteau oyo babetelaka mabaya te, marteau oyo batongelaka ndako te, marteau oyo babetaka na sete te, mais utilise, halleluya, utilise puissance ya Nzambe, po ete Nzambe apesi yo autorité. Na Liki 10 19 alobi: napesaki bino autorité ya komarcher sur les scorpions, ya kotambola likolo ya nioka, likolo ya nyonso, likolo ya bandoki, likolo ya badémons. Bien-aimé, po ete atie lampe na makolo na biso, po ete eyeba kotambusa biso. Na yango, apesi biso autorité wana. Na ntango apesi yo autorité wana, autorité kolalisa yango te. Bien-aimé, esengeli olamuka na autorité, esengeli otambola na autorité. Halleluya! Bien-aimé, ebele bazali moto ya mabe. Soki okutani na ye na nzela, tanke amoni mwinda ezali kopela na nzoto na yo, na kati na motema na yo, bato bapusanaka pene na yo te. Omonaka bato mosusu babandaki koya na ndako na yo, bakima yo. Komitungisa te, ndeko na nga, po ete bato wana bakimi yo mpo na nini? Oza na eloko oyo ezali kopelisa mwinda na kati na bomoi na yo. Alleluya! Amen, amen, amen. Bien-aimé, liloba na Nzambe, marteau ezali kobebisa mbasu. Babwakili yo mbasu, oke lisusu na ndako ya nganga po ete nganga abakisila yo lisusu maladi. Babwakeli yo mbasu, belela, belela Jérémie 33 3. Telefone oyo erataka te, telefone ezalaka na internet ntango nyonso. nyonso. Telefone oyo ekangamaka te, yango nde telefone ya molimo bien-aime. Belela Jesus Christ, belela le roi des rois, belela mokonzi wa bakonzi, mokonzi abuka mbasu, mokonzi asalaka b'operation sans cicatrice. Alleluia. Balobi te ke bien aime soki tosimbi marteau tokokufa te. Jesus Christ azalaki ndakisa ya liwa. Esengeli liwa ezala po ete Jesus Christ azalaki ndakisa mais liwa ya modele nini bien aime mais tokufa na molimo mais tokufa na nzoto te. Alleluia. Yango wana alobi na mokanda Deuteranome 6, pesa ame esprit na yo. Deuteranome 6 verset 5. Aleluya! Maloba na Nzambe ebebisaka misala ya Satana, ekondanaka misala ya Satana, ezongisaka bango na mabulu, bien-aime, mabulu oyo batimola mpo na yo na libota na yo, bango moko. Soki osimbi marteau ya Molimo na Nzambe, bango moko bakodinda na mabulu oyo bango batimolaki. Amen. Liloba na Nzambe bien aime eza mwinda. Psaume 119 verset 105. Jacques 1 23 azali koloba na biso okoki kotala elongi na yo mpo ete elongi na yo ekokoma E, okoki ko, ko, koyeba elongi na yo ntango ozali kotala kitalatala, nde okoyeba elongi na yo ezali lolenge nini. Bien-aime, yo na nga tobondelaka mikolo nyonso. Kokota na ligne dix fois eza problème te. Kobondela ntango nyonso eza problème te. Est-ce que connaissance ezali? Bien-aime, eza kaka biso bato tozobondela, eza kaka biso tookota na ndako ya nganga, eza kaka biso bato Tozo luka ba prophetie eza kaka biso batu tozo condamne liloba nzambe eza kaka biso batu tozali kobina ndombolo ezali kaka biso batu tolandaka werrason tolandaka soki fally epupa tolandaka batu nionso donc position na biso eyebani te Tomibenga Apocalypse 3, 15 à 16. Oza moto te, oza pe malili te, mais Nkolo azali koloba bien aime, soki tokotambola na nzela na ye te, soki tokotosa mibeko na ye te, akosanza biso. Alleluia. Akosanza biso bien aime. Zala mwana na Nzambe ya solo. Tambola na sincerite ya liloba na Nzambe. Tambola na kobanga Nzambe. Tambola na mibeko. Bondela butu mpe na moi. 1 Thessaloniciens 5 verset 17. Kobondela na kotika te bien aime. Kobondela ezali te koza na pongi ozo loba. Bien aime, na tango yo olali na pongi oza connecte na Saint Esprit. Po ete Saint Esprit aza garde na biso oyo abombaka biso tango nionso. Yango wana omonaka tango ozo lota ndoto eh quelqu'un asali accident to mwana na yo akufi to mama songolo mpakala akufi na ndoto, Nkolo akolamusa yo na tango wana nva alamusa yo akotisi yo nano na revelation ya ko adorer Nzambe na kati ya pongi pe ya kobebisa misala ya satana. Alleluia! Nzambe na biso aza na bomoi bien aime tobelela yesu soki tokopusana soki tokopusana liboso na nzambe bien aime ntango tozali kopusana liboso na nzambe tozala bepokriti te Tozala ba hypocrite te bien aime. Tozala bato bakotelema bazali koluka Nzambe. Tozala bato bakolingana na bolingo ya solo. Po ete na tango yo osimbi marteau, okolinga moninga na yo a souffrir te. Oko utiliser marteau wana esika nionso yo okokuta pasi, esika nionso yo okokende. Okozala pe moto ya kotiola te, mokozala moto ya kobuka. Amen. Hallelujah. Buka kufa bien aime. Lelo tokoma komona liwa ya brusquement na kati na mabota na biso, ba mort subite na kati na mabota na biso. Ba ndeko na nga ba mama na ba papa, esengeli tomitala bien, eloko nini ebomaka libota, eloko nini ebomaka bana, banda bana bakoma kokufa, papa oza kaka wana, mama pe oza kaka wana, tango mosusu oza na yo innocent, oza na yo ndoki te, mais batu ya quartier bakoma kobeta bino, bakoma kobenga bino ba ndoki, bien aime totombola marteau. Alleluia. Totombola marteau. Totombola marteau. Totombola marteau bien aime. Kotala gauche à droite te. Lelo na mabota na biso soki liwa ekoti, he ba ndoki eza kaka ba tata leki. Tata leki wana ndenge asengaki nga nguba. Tata leki wana nzoka nde eza tata leki te bien aime. Totombola munduki ya lola. Tombola munduki ya securite. Tambola na kobanga Nzambe. Haleluya! Kobanga eloko ya mokili oyo te, mpo ete Biblia ezali koloba, Bango basali bikeko, bikeko na bango elobaka te. Nabosani verse na, na mokanda ya Psaume. Bikeko na bango basali elobaka te, bikeko na bango basali eninganaka te, bikeko na bango basala eza na muvuma moko te. Biblia elobi boye, Bango bato basala bikeko yango bakokani mpe na bikeko na bango. Raisonnement moko, lolenge moko bien aime. Okoki kozwa bana popi otondisi bango na mesa bakoma bana na ndako mais mokolo moko te Okomona mwana popi aya kosenga yo mayi. Mokolo moko te okomona mwana popi ayoka nzala asenga yo bilei. Alleluia! Na yango, bien-aime, tobebisaka misala na Satana, mpo ete autorite oyo Nzambe apesi biso, Chance oyo Nzambe apesi biso epesameli mutu nionso te. Bien aime kofukama kosambela Nzambe ezali don. Kofukama kosambela Nzambe eza grace bien aime. Na grace wana ko ya kotanga liloba na Nzambe na tango tozali kotanga totia yango pe na pratique. Alleluia. Ezala te ke tozali kotanga liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ezali journal te. Liloba na Nzambe bien aime eza meditation, liloba na Nzambe eza concentration, liloba na Nzambe eza connexion, liloba na Nzambe eza ko dialoguer na papa, papa oyo biso tomonaka te mais tozo dialoguer na ye, tozo bondela na ye, papa sunga ngai, papa kamba, papa sunga. Ndeko songolo ndeko wana aza na hopital ndeko ngai na yebi te na tango oyoki ata oyoki te bien aime na tongo na lelo ebele bazo souffrir na hopital mususu po abaluka fo ba balola ye bien aime utilise marteau eza ndeko moko akobongolaka motema na hopital po na liloba na yo po na maloba na yo po na losambo na yo eke kobikisa mutu. Ebikisi mutu na nzoto, ebikisi pe mutu na molimo. Alleluia! Tobondela bien aime. Soki osimbi pe marteau yeba pe kolimbisa, longola lolendo. Longola lolendo. Alleluia! Kozala lokola ba ndeko mibale oyo na Liki 18 te. Longola lolendo, pharisien na publicaine. Longola lolendo. Soki ofukami ozo sambela Nzambe, kotala gauche à droite te. Kotala gauche à droite te. Kotala gauche à droite te. Nga tango wana bien aime ezalaka na ndeko moko na eglise ayokaka ndeko moko azali kobondela pardon mpo nauti koloba ke nga ntango wana ayokaka ndeko azalaki kobondela soki liloba nini yango abimisa ayoka yango liloba wana ezalaki soki akutani na ye kaka A rappeler ye liloba wana aseki. Bien aime soki ozo bondela zala concentre zala concentre simba marteau simba marteau bien aime simba marteau soki ozali ko jeune simba marteau soki okoka ko jeune te kokosa nzambe te po ete nzambe bakosaka ye te bien aime. Okoki kokosa bato, okoti na lisanga ya bato bazo jeune, nzoka yo oza na nzala te so oliaki. Simba marteau ya solo, simba marteau na solo, simba marteau, marteau ekangola yo na libota na yo. Simba marteau ebuka nionso ezali kati na motema na yo. Bien aime, ebele tozali koteya liloba na Nzambe mais mitema ebongolama nanu te. Bazali koteya liloba na Nzambe mais bayebi parole mais kati na bango Yesu Masiya azali te. Alleluia! Baza mosika na Nzambe. Yango wana, bien-aime, lelo tozali komona basali ebele bazali kokweya na podium. Basali ebele bazali kokufa na podium, bien-aime, toyebi te eloko nini basalaka pona ekutamela bango bongo. Ezali na basali mosusu, ezali kaka pona lokoso ya liloba ya Nzambe. Po ete baninga bazali ko partager, ye alingi ko partager te. Na tango nzoto elembi, akueyi. Bien aime, simba marteau na ndenga solo. Alleluia. Alleluia. Osombi marteau, osimbi marteau, zala makasi. Marteau basimbaka yango pamba pamba te. Soda tango akendaka bitumba, amibongisaka, alataka mokaba, alataka ekoti ya kapasete. Alataka sandale ya evangile bien aime. Soda akendaka pamba pamba bitumba te po ete azalaka dejà prepare. Tango azali kokende bitumba ayebi ke faut namibongisa po na nga nakweya te mais nga nakweyisa. Ephesie 6. Ephesie 6 bien aime soki botangi yango bokende okuta makambo nga nazoloba. Tolata sandale ya evangile, tolata kapasete bien aime. Marteau ya moto esimbaka moto ya pamba pamba te. Soki liloba na Nzambe ezali kati na yo te, koluka bitumba te po ete okokweya. Invoquer Jesus Christ azalaka pene na yo butu pe na moyi, atambola na yo, alia na yo, amela na yo, alala na yo mokolo na mokolo. Kobanga eloko te. O bana maladi na kati ya ndaku, kobanga eloko te. O pasi oyo banda ezua nga, kobanga eloko te. Tia Nzambe na esika ya liboso. Mpo ete makomi ezali koloba na mokanda ya Deteranomi 28 na verse 6 na 7, Likolo ya lipamboli na yo, bien-aime, bakoya nzela moko, mais bakoyebaka na kopanzana na banzela sambo. Josue 1, 8 azali koloba na biso, Mwana na nga, zala na molende. Tozala na molende na tango osimbi marteau, kolemba te na tango osimbi marteau. Alleluia Jesus bakori, alleluia. Bien aime, ebele bako batia confiance pona nini? Papa na ye aza pasteur, tant que pasteur, papa na ye azali pasteur, ye akamata marteau abuaka, ye akamata kondima abuaka, atia elikya papa na nga aza pasteur. Bango wana siko tango yo obuaki marteau, tango yo obuaki kazaka ya kondima, bien aime, tango yo obuaki epee ya securite, securite na yo ezali pa ya papa na yo te. Papa aza kaka instrument Nzambe azo utiliser pona abondela pona yo. Mais Nzambe pe soki mabe eleki akoki ko abandonner yo. Obandi kotelangana lokola ya Caïn bien aime. Caïn abotamaki na libota ya Adam na Eve. Libota oyo ezalaki libota ya liboso na mokili bien aime. Ba Caïn bazalaki bana ya liboso. Benediction ya liboso oyo Nzambe alobaki ezalaki Caïn na Abel. Mais kati na Caïn na Abel bien aime esika pe mabe ewutaki na ba ndaku na biso bien aime esengeli tozala na autorite na nionso oyo ezali ya mabe. Amen. Isaïe 55 verset 6 Bible ezali koloba na biso ke toluka ye tango ye azali komonana. Mokolo moko liloba na Nzambe ekozala lisusu te bien aime. Elobami na mokanda ya Mose 8 tokoluka liloba na Nzambe, liloba ekozala te. Tokoluka lingomba, lingomba ekozala te. Na yango na tango oyo toluka Yesu Ntango Ye azali komonana, ntango tozali kopusana liboso na Yesu, esengeli mitema na biso ezala ya kolimbisama. Pwete na Izaia 55 na verset 7 alobi, na tango yo olingi kopusana, tika bizaleli ya mabe. Papa na biso Lendi awutaki koteya biso komikitisa. Mikitisa, pwete soki omikitisi, Nkolo Yesu akoyeba na kotombola yo. Alleluia! Tombola marteau. Hallelujah tombola marteau opanza nionso ya mabe opanza bato bakoya nzela moko pe bakoyeba kopanzana na ba nzela sambo nzambe ya lola apambola biso natiki liloba epai ya mama kise abondela atika liloba oyo biso toyoki hallelujah ewumela pe ekota totia na misala na kati na mitema na biso amen à toi la parole mama. Gloire à Dieu. Merci na kopesanga maloba. Merci na maloba oyo mpe na monoko ya mosali na ye mama Jesse. Topesi matondi pai na Nzambe, tobondeli. Yawe merci mpo tozali malamu. Papa totondi yo Nzambe mpo osangisaki biso pamba te. Omemaki biso na ntongo oyo awa Nzambe mpo esalaki na liloba moko mpo oloba na biso mpo na kolendisa kondima na biso, kolendisa bomoi ya moko mosusu na biso Nzambe. Yango papa totondi yo. Nkolo na ngai na oyo olobi ya mingi na nzela mosali na yo. Nkolo tika ete ezala bilei oyo ebanda kobaluka lokola liziba ya mai kati na bomoi ya moko mosusu na biso, mpo na kobomba mpe kotia yango na misala, na koyoka na kolekisa kaka te, kasi na kotia na misala mpo ebota mbuma malamu. Mpo na malobo toyokaka mokolo na mokolo, yango nde etongaka kondima na biso, yango nde elongolaka biso na misala ya mabe, na banzela ya mabe, na bakamaradi ya mabe, mpo tolanda nzela ya solo. Mpo te Yesu, yo nde solo, yo nde solo mpe bomoi. Epai nayokaka, epai bomoi eza mpe solo ezali. Yango papa tolobi merci, topesi eteni ya zomi na ndeko alobi ya mingi ya liwa na biso toyoki mpe ye moko mpe azwa part na oyo alobi Nzambe mpe atia yango na misala na kombo na yo Yesu Masiya, mpo toteyaka biso moko mpe tomiteyaka, tozwaka mpe oyo tolobaka mpo na bato mosusu te me mpo na biso moko mpe bateyi tomiteyaka mpo tolongwaka na berere oyo ezali kobetisa mabaku na bisika tozali, na banzela tozolekela, na bagroupe, na bisika nyonso. Mpo te maloba eza mbeli ya mino mibale, ekataka tous les cotes. Yango Nzambe na nguya asalela biso grâce na yo, tozala bato bateyi bandimi ya solo oyo tokosimba maloba na yo. O Nzambe, maloba na yo mpe ekozala ntango nyonso bilei oyo ezopesa bomoi, kasi bilei oyo ezoboma bomoi na biso te, na kombo na Yesu Masiya. Nkolo, totondi yo, tokumisi yo Nzambe. Papa, totiki reste ya journée oyo na maboko na yo. Continue kobatela, kobomba biso Nzambe. Continue kosalela biso grâce na yo Papa. Nkolo, mingi tokobima na banzela ndenge na ndenge. Nkolo, yo okabwanaka na moko te. Yo kobima na biso na kokende kozonga na biso. Baopesi babimaki, bana, bakoko, bandeko, balingami, bake misala, bake banzela, ba rendez-vous hopital. Oyo Nzambe na ba bureau ya leta. Nkolo, zala liboso ya moko na moko. Papa, zala molobeli, zala mokambi, zala mobombi, zala motambusi mpe na biloko ezanga miso matoi. Tozo kotambolela tongo kino pokwa kati na journée oyo Nzambe. Papa, totondi yo liso Nzambe mpo na bolingo monene kati na biso. Bolingo na yo emonani kati na biso, eza nde pema oyo biso tozolobela, eza bomoi oyo opesi biso Nzambe. Bomoi opesi yango kaka na lisanga ya kofukama te, opesi yango kaka na bato babengami bandimi te, kasi bomoi opesi yango na moto nyonso na mokili mobimba Nzambe. Nkolo, oyo ezali nde bolingo monene oyo elekelaka na bomoi na ngai, na kotala bato nyonso mokili mobimba bazali kosepela, bazali kotambola, komata, kokita, bazali kosala nyonso balingi, na oyo bayebi nanu yo Nzambe te, na oyo bayebi yo kasi batosaka yo te. te, me Nzambe ozopesa bomoi na moto nyonso. Oyo nde eza bolingo koleka bolingo, koleka bolingo ya moto moko te ekokani na ya Nzambe. Po te Nzambe aza kaka Nzambe, aponaka te, alingi bato ya mabe. Yango ye alingi moto ya mabe akufa na masumu te, me alingi bato nyonso babikisama. Yango nde ezali mokumba na yo, obengami mondimi, na yo na ngai tozwa mokumba oyo ete moto nyonso abikisama, lokola Nzambe na biso alingaka nde bongo. Alingi liwa ya moto ya masumu te, alingi bato nyonso bakufa na bomoi, bazala bato ya masumu te. Lolenge mpe biso bana na Nzambe tolanda exemple ya papa na biso, aza na bolingo, alingi bato nyonso babikisama. Kasi tozala bato ya koboma te, me tozala bato ya kopesa bomoi. Tozala bato ya kobimisa bato libanda te, me tozala bato ya kokotisa bato kati na ndako na Nzambe. Haleluya! Papa, tolobi merci. Nkolo, totondi yo, tokumisi yo. Nyonso tokosala, tobeleli presence na yo, Nzambe. Yo tambusa biso, kamba biso, Nkolo. Mpona bomoto na biso moko tokokoka te, kasi toza na kondima.